Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en lingala. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement, dépourvu de ce fait d'image originaire. S'il t'arrive, lorsque tu lis la Bible, tu es troublé par des questions du genre « qui, quoi, quand, comment, où et pourquoi ?» Alors tes réponses sont ici. Rends-toi immédiatement sur christequality.com ou sur évangile-éternel.com, le lieu du rendez-vous fixé avec la précision biblique. Évangile éternel, le pourquoi de chaque chose. Pour nous encourager à continuer à vous servir, nous ne vous demandons pas grand-chose, sinon de souscrire à l'une de nos YouTube channels qui correspond à votre version linguistique. Souscrivez s'il vous plaît. La rubrique Pasteur et présente aujourd'hui le pasteur Roger Kalala, ministre de l'Évangile éternel. Recherchez-vous les enseignements du pasteur Roger Kelala? Allez sur christequality.com/rogerkelala.html. Les enseignements sont disponibles en texte, audio et vidéo. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Amen. Amen. Nous allons quand même encore une fois de plus éclairer sur cette petite difficulté qu'a une sœur. Tokopesa mwa pole likolo na mwa likama mokende ko ya mwasi aza nango. C'est ce que nous voulons dans nos assemblées. Yango kutu nde tolingaka komona na masanga na biso. Nous ne venons pas pour vous épater ou pour vous terroriser. Toyaka awa te po tokamwisa to tobangisa yo. La prédication, c'est à l'objectif que l'enfant de Dieu puisse écouter bien, que la prédication lui soit facile, qu'il ait la capacité même de la répéter. Liteya tina na yango ezali ete mwana nzambe ayoka yango malamu azala tana makoki ya kozongela kale yango. Et parfois, nous le répétons disant que si tu n'as pas bien compris la chose, demande. Reste même après la prière, demande au pasteur, pasteur, sur ça je n'ai pas bien entendu. Il peut t'éclairer et éclairer aussi les autres. Biso tolobakete soki oyoki likambo moko malamu te na liteya kokende te yakata sima liteya yebisa pasteur bisika boye na yokaki te tango bakopesa pole ya bisika wana basusu pe bakoki kongenga. Mon pasteur, repose-toi un peu, n'a pas ça on a lingala pour il va 10 minutes parce que nous devons encore prêcher et prier abondamment. De quoi tout ni boyi. Azimwa kokoso. Natango tozali kolobake liteya ezali pona kozongi sabiso na bilanga ya Eden. Azui kokoso kuna parce que tolobaka lisusu ke bilanga Eden bakangaki yango zela ya kokote bilanga Eden bakangaki yango pe ba ange mibale bazali koningisa mopanga baza mibale me bazana mopanga moko po ete mutu bazali koluka makila bakanga zela wana ya bozongi ti na nzete ya bomoi yango tolobaka lisuna te ke Yesu nde ye moko apesaki bomoi na ye po ete biso tozwa lobiko onzela liwa na ye nde bakataki ye mutu po ete nzela efungwama sikoyo nde bisika ndeko azali kozwa kokoso parce que tobaki lisusu ke tango Adam aliaki nzete ya boyebi ya malamu pe mabe miso na ye efungwamaki sikoyo azomituna sikoyo tozonga lisusu na jardin d'Eden kuna nzela ekangamaki kuna mopanga ezali kobaluka kuna sikoyo Adam aliaki nzete miso efungwami babengani ye donc na éviter est-ce que donc nde eloko elekeli ye mobulu yango wana alors tozali koloba boye
ekopesa mobulu te. Adam babenganaki na jardin d'Eden pona nini ya liboso ko c'est pona nini. Parce que Nzambe sima kosala bilanga Eden alonaki nzete ya malamu bolamu pe boyebi ya malamu pe mabe. Na kati na nzete wana Nzambe achaki mobeko bayokani na mutu kolia nzete oyo te. Yango tobengaka yango alliance bayokanaki kolia nzete oyo te, kolia mbuma oyo te. Soki ole okokufa. Nde boyokani oyo Nzambe ayokanaki na mutu Adam ya liboso yango wana. Na tangu siko Adam ale nzete wana, c'est que abebisi boyokani oyo bayokanaki na Nzambe. Yango nde babenganaki ye. Babimisi na bilanga. Na tango abimi na bilanga, abungisi bokonzi azaki nango parce que bilanga ezalaki lokola bokonzi. Ezalaki mboka. Ezalaki bokonzi royaume. Bisika Adam azaki kokonza likolo banyama, likolo bandeke, likolo bambisi biloko nyonso azaki kokonza. Mais tango kaka ata aliaki nzete ndenge trobaka ke loba na Nzambe fungolaka miso. Voilà, mutuni yango wana. Mais lokola ezalaki bisika bayokanaki kolia te. Lokola aboyaki kotosa boyokani wana nde lisumu wana ebyangami. Ko bebisa boyokani. Nde tina wana siko babengani ye na bilanga. Tango babengani na bilanga nzete ya bomoi emonisamu. Parce que nzete ya bomoi ezalaki pe na bilanga wana kaka na katikati ya bilanga, mais po emonisama il fallait d'abord balia nanu ya boyebi ya mabe pe malamu. Na tango balia yango nde nzete wana ya bomoi emonisami. Nde Nzambe ayekoloba ke mutu akomi lokola biso. Parce que ayebi mobeko. Yango to empêcher ye pour être aya kobi kaseko parce que déjà na mutu lisumu ese kotaki soki azonga aya kolia nzete ya bomoi na lisumu na kati lisumu elingaki etikala seko. C'est ainsi Nzambe alobi tout to empêcher ye to pekisa ye azonga te. Lokola nzete ya bomoi emonisami akoya kolia yango. Nde balobi bachaki bakeluba mibale kobatela nzela oyo ezaki kokende na nzete ya bomoi. Bakeluba wana bazalaki na mopanga bazalaki koningisa yango. Mopanga wana ezaki kolakisa kanda ya Nzambe. Mopanga wana ezaki kanda ya Nzambe. C'est pourquoi Nzambe tango achaki boyokani, tango achaki bonganga Nzambe ya Aaron yango efandisamaki na likolo makila. Po ete na tango Nzambe azomona makila kanda ezalaki kokita. Yango tozali koloba ke mopanga wana ezalaki koluka makila. Yango makila ya bantaba ya bameme ekitsaki kanda na Nzambe te. C'est ainsi qu'il fallait qu'il makila ya mutu. Oyo ezangi litono ozangi ndeba. Yango Nzambe ye moi mei kola mona kike na mokili mutu. Bule azalaki te ye moko alati nzoto akomi mbeka po ete asopa makila na ye po ete mutu azalobiko. Nde tina ya likambo ya libosi yangwana. Kasi ya motuya. Parce que Nzambe tango asali bilanga alingaki ete mutu azalaka na bilanga azana iso. Parce que bilanga ya Eden ezali ndimbola ya seko ya esengo ya lola. Lokola mutu na nzela ya lisumu abungisaki babimise na bilanga Eden bakangi nzela seke abungisaki Eden. Siko Yesu Kristo tango azo ya
tina na ye ezali mpo na nini. Lokola mbeka ya solo mwana mpate oyo na makila ya seko oyo ezangi mbeba mpo ete apesa biso bomoi. Bomoi wana d'abord ezali mpo ete azongisa biso na bisika tobungisaki. Parce que na nzela ya Adam mokili mobimba tobungisaki esengo na jardin d'Eden. C'est ainsi tina ya liteya yete mutu azonga na bilanga ya Eden. Bilanga ya Eden oyo ezali mpe bokonzi na Nzambe. Yango liteya ya Jean-Baptiste ezaki le royaume des cieux. Yesu tango aye aizolo bakaka bokonzi na Nzambe esili koya. Parce que Nzambe likanisa ya mutu ezali ete mutu azala mokonzi. Créons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, qu'il règne. Qu'il règne. Donc, tina Nzambe ete ke mutu azala mokonzi. Amen. C'est ainsi, tala sikoyo ndenge tini tozali kozali kotia tozali kotelemela po ete tokokisa ete penza mutu esengeli azonga na bilanga Eden. Tango Yesu azali koya na liteyi na ye ezalaki ete amema biso na Eden. C'est ainsi azali koloba ke cherchez premièrement le royaume des cieux et sa justice, et le reste des choses vous seront données après. C'est-à-dire toluka d'abord koza na bilanga Eden et sengo na biso nyonso tozali koluka ezali kuna. Yango tolobaki ete tozote ya libala te, mais tozozongisa yo d'abord ozonga na bilanga Eden so ozongi kuna okozwa libala. So ozongi kuna okozwa eloko nyonso bungisi ezali na Eden. Yango tango Yesu aye tala siko eloko azosala. Tango azali kopesa bilei ya pokwa oyo tozobenga Sainte Seine, mokolo wana bato tozomona Yesu azosala eloko oyo atikala na kosala te. Eloko nini? Azali kosokola bayekoli makolo. Tango azali kosokola bango makolo, Pierre atali esalelo wana azokamu. Yesu abandi na bayekoli mususu azosokola. Tango akomi place Pierre pe habite. Kolo, ngai na kondima te yo mokonzi osokola nga makolo. Nde Yesu ayebisi ke Pierre ososoli te eloko nazali kosala. Soki nga na sokoli yo makolo te, tokozala na yo. Okozala nga part te, tu n'auras pas part avec moi. Par nini oyo bako Yesu alingi basala na Pierre. Parce que par oyo Yesu ayelaki ezalaki azali mokonzi, asala pe biso bakonzi. Nde esalelo wana ya kosokola makolo ezali nini? Ezali kolakisa ete kolonda azali koyamba yo. Parce que epa ya bayuda bazalaki ne esalelo ke soki mopaya ye na ndako. Lokolo epa na biso soki mopaya ye okopese mwa secret elembo yake oyambiye. Mais pas bayuda ezalaki soki mopaya ye lokolo ezali mboka ya esobe. Bato baza kotambola na basandale parfois makolo ngulu poussière ezaki na makolo ebele. C'est ainsi bazaki na elembo ya liboso ke muto ayambi na ndako na yo na ye ezali komema mai ya kosokola makolo. Tango Yesu azali kosokola makolo ezali elobeli ezotalisa ke aza na ndako. Alingi koyamba. Ndako na ye ezali nini? Ndako ya Yesu nde bilanga ya Eden. Bisika wapi babenganaki biso na nzela Adam, siko ye aye po ete azongisa biso na bilanga wana. C'est pourquoi na ekulusu tozali komona biloko ya bilanga ezali kotalisama ya Eden. Nini tomoni? Tango ye alobi ke nazali na posa mai bapesi ye vinaigre. Tolobi ke vinaigre eutaka na vigne. Parce que vigne azalaka na biloko misatu abimisaka.
jus ou mou, otobengaka mou ou jus, vin pe vinaigre. On soana ezali na ndimbol na yango. Yesu komela vigne o bazo melisa ye na ekulusu ezali elembo ya Adam o ya lak aliaki raisin qui n'était pas encore mûr. Aliaki raisin vert parce que raisin vert ezalaka na ngai na minu. Wana tozongeli na proverbe ya Ézéchiel oyo bana Israël bazali koyebisa ye Ézéchiel chapitre 18 que Zamba boyi lisese wana ekolobama lisusu te ba tata baliaki mbuma ya raisin mbuma ya vigne oyo ezalaki koto etelaki te mino ya bana ebebi baboti nde baliaki mbuma ya vigne ezalaki mobesu tango bango bale bana o baliaki te me minu ya bango ebebi mutu mususu ale me mususu minu ebebi nani aliaki moboti nini aliaki mbuma ya raisin o etelaki nanu te nde Adam nde wapi tofanisaka ete mbuma o baliaki ezalaki la vigne mais bambuma ezalaki nano mobesu. Kaka nekulusu bamiyibi mibale bazaki na Yesu babandi kobendana musu alobi boye nkolo mibikisa bikisa pe lisusu biso tolobaka boye na évangile mutu wana alobi mabe te moyibi wana aza impoli te moyibi wana alobi bien parce que po mutu asikola mususu esengeli d'abord ye moko asikolama soki pasteur oza ivrogne mumeli kwiti ndenge nini okoyebisa bandimi batika kwiti faut d'abord yo moko olonga kwiti nde bandimi mpe olongisa bango yo d'abord olonga ekobo nde bandimi mpe bakolonga yango yo olonga lukuta mpe bandimi mpe balonga lukuta nde muyi bwana bike nkolo mibikisa yo d'abord parce que obikisi biso yo nde okobikisa mpe biso alobi bien nde konaye parce que batu mibale wana bazali mabota mibale hein oh muyibi alobaki bongo c'est Israël incrédule mususu wana ezali nde biso kolo biso banani oyo nyonso azali ko reconnaître mbeba na ye pe kotika yango nde akoza na paradis na Yesu Kristo nde Yesu Kristo azongeli suka biko kaka na pokwa oyo tokozala na yo na paradis c'est que Yesu ayelaki musala nyonso ayaki ete soki akokisa yango nekulusu na pokwa wana ekuke ya paradis oyo ekangamaki efungwama Yesu abimisi yango na monoko na ye parce que na paradis bakangaki nzela à travers musala ekulusu azozongisa bato ozoloba na ngai ke na pokwa oyo tozali na yo na paradis est-ce que c'est-à-dire yende kolo bilanga yende kolo bilanga c'est pourquoi tina kosekwa na ye mokolo kosekwa azwaki forme ya jardinier basi tango bayaki Yesu asase kwa telemi bango bakanisi ke azali jardinier habite ba jardinier bazakandeni azaki na arrosoir na maboko te Bible komaka pamba te
Ce qui m'a dit santo et lui que batouana bamona qui est sur le col jardinier, c'est que bamona qui pensait donc le vrai Adam kolo bilanga parce que bilanga ya jardin ba pesa kiango ya ide ba pesa kiango dada. Moi si wana zaki na misu penza ya mulimu amoni penza kabito ya solo et loko tobungisa ki to récupérer yango. Yango na biso na poko oyo ke o récupérer yango na kombo na Jésus Christ. Ce qui toye awa ma sœur mon frère, c'est pour que nous puissions retourner dans le jardin d'Éden. Amen. Pourquoi tolingue te liteya ezale lisusu te lokola cour à civisme? Non. Que la prédication ne soit plus comme le discours d'un politicien. Non. Et c'est une prédication et ils ont la différente na cour ya religion. C'est pourquoi et c'est une papa maman oyoka. Parce que prédication c'est le col affilié. Vous allez côté yango pour être condimanayo et ils ont un acte. Makamu mususu ndenge ezali boy. Ezali susu nzambete. Etikali kaka yo nangai. Na lingina tu avant que tu na moi le comme ko zelanga na mutu. Avant to simba kutu écriture na biso pourquoi le yoka pour la zone boboy. Pour ce qui concerne les dons. Attends kité kutanga na 1 Corinthiens chapitre 14 ou 1 Corinthiens chapitre 12. Pour la zone boboy. Pour les dons. Il dit ceci. Aspirer aux dons. Quoi aspirer, Zani? Hein? Kolula. C'est que Nzambe, azana makabonaye ezali awa, alobi bino bolula yango. C'est là nous attendons que moi na po to. Parce que François Soki Oziango signalé ngamba na moko. 1 Corinthiens chapitre 14 hein? Ouais. Et recherchez l'amour. Boluka bolingo. Aspirez aux dons spirituels. Bolula makabo ya molimo. Mais surtout à celui de la prophétie. Donc, Nazui dit combien pour la côté ce que et ça c'est ce problème en Zambété. C'est comme nous avons besoin que l'été tant que tu allez côté ya, et allez être chaque jour. Oyo Zamba zali kolobela yo. Que yo lukete o vivre yango, o s'approprier yango et comme ya yo. Donc c'est ça l'importance de la prédication. Et ça, le col à dossier, le dossier au tiroir. Au dossier au tiroir. Au amen. Non. C'est pour que. Bilo ko ezala dossier na wana obika yango. Et ça, toujours pour être ozwa. Amen. Ok, ko tia amen wana na album. Non. Que tu vives la parole. Parce que. Il y a certaines choses, il faut la foi et la prière qui produit le fait. Ceux qui osent la condimenter. Amen, et s'il tobimi. Si cela ne produit pas la foi en toi, tu ne vivras pas la promesse qui est dans l'écriture. Parce que pour ceux qui ne concernent pas la guérison, prenons l'exemple seulement de la guérison. Totanga na bino biso yo su Biblia. Bi pa iwa piye sur le bique. Au moins kaka pona puissance na ngai na télémission boson. Ali bongo. Lisez la Bible. Il s'adressait à la personne qui est guérie. Azaï koye bisa muto abisa mike ma fille, ta foi t'a guéri. Moi si oyo azalaki na makila, malaja makila. Bible dit que ayoki katikata yake ata soki na simbi na bilamba na kobika moko par rapport ya condiment par rapport ya oya yebi na il a quelque chose en action
Abisoki na simbi. Nana te yaki ye. Que soit mon yeso aleka osimba ye. Nana te yaki. Non. C'est la foi en elle qui a produit. Ne telemise lo kuwa ne pelisie moto. Que soki na simbi na kobika. Yeso abaluki. Atuni etango aboyi ko alo eko ndima. Yeso que ma fille, ta foi t'a guéri. Mais justement, qu'est-ce que nous comprenons? Tu vois quand nous connaissons moto exact. Moto exact. Yo za na moto. Donc on a la température à moto. D'abord yo moko za na moto te moto ko yandeni. C'est la foi, ta foi d'abord. Par rapport à l'idée bazali ko pesa yo, kondima na yo wana. Ndezo sale ke au moins na loboko na zambu. Si tu n'as pas la foi, c'est pourquoi, par exemple, l'écriture oy, Bible liboye, aspirer lula makaboya molimo, soki o lulite. Nana lo wakalanga. Koloba langue. Ce que vous regardez, c'est que Makabo Ezali, le quoi nguba le zo langue. Zo prophétie. Nakabela bino. Bible le Bible aspirer. C'est un désir. Likabo Ezali le quoi bien. C'est la beauté de Jésus. Likabo. Koloba langue, eza mabete. Amen. Non. Langue, ezali na problème, ezali nini. Soki ozali na don ya prophétie, ozali co-prophétiser en langue, nde wana tokozela ete, bapesa biso interprétation. Ce qui est interprétation exacte, même yomoko kolo message wana. Dieu peut, après avoir parlé en langue, après si payo interprétation. Ce qui est exact, ne balobi ke otika. Mais denge tozali boye, ba pesi requête to bonde la pona makambo na biso. Quand en langue, c'est pour toi-même, tu t'édifies toi-même. Sambelaka en langue. C'est l'écriture. Balobi boye. Tolu la paix makaboya kosakola. C'est Roger Aboya Kamakaboya kosakola te. Aboya kate. Que Dieu te bénisse. Tu boya kate. Tu t'es makabote. Le problème que moi j'ai vu. D'abord. Pesa kaka professeur ata bon nandimi ata ko tuntuka na yo tuntuka problème ezate tuntuka biso to kozela sikoyo ko silisa na so tuntuka ko silisi amen mama tuntuka na yo molimo ezaka compliqué toko le mitikote na ngote ozoka. Le premier que ce qui est le présenté tout qui yo to komi na biso na zele tout amen. C'est au moins ko le makabo ezandeni ndenge zabo lo sam zambe fungolanga misu zambe fungola matoi na ngai na bande zambe c'est comme ça qu'on s'appelle. Au cours de na zele boy au moins attache aussi la bien c'est sur na lingi yango na le sirite c'est ça non? Bolingo wana tina ndenge. Obombi atama mike na timbongo ekoki ozui. Les dons on l'obtient aussi par des prières intenses. Ba bondeli ya makasi. Nzamba ko fungule pa oyoki litoye tumba mimoto. Ya yomoko oyoki ezu chaleur makasi. Bande ko kumisa nzamba parce que nzamba oyoki déjà chaleur, c'est qu'il y a quelque chose. Parfois, ce sont les choses de l'esprit. Amen. Comment?
te. Na vie à l'osam, osa nangote, la vie de la prière. Wana kutunde, il y a des signes, et ça na bilembo oyo, au côté la kaka mutuboy. Malgré la zone, amen. Mais ceux qui azana bomo ya le samboté. Azana na Ismaël na zoto na ye. To kabol, tout ça na kaka, to lu kaka Ismaël a kende. Libérez Ismaël. Qui l'ont na zoto. L'era le sam na église. Kulu kaka te, azo yo kanga. Ayo kayo etalié. Yo ye libo mutumoko ayo kayo. Koyo kamutu aze kote. Utubanga mutu mwana. Peut-être vous dans likambo. Ata ya libala oy. OK vous. Maria. Kokitsa mungongo te. Kolo lela libala na ngai. Kokitsa mungongo te zo sembuzo. Eza so ni kosenga libala. Eza so ni kosenga mbongo. Pona kosenga mbongo ozo kasoni. Kino baleki yo. Kino aleki yo. Il faut kamuna ka mutu preso. Yonde suka preso. Balamoko balesi. Parce que il ko kumisa ye. Balamoko abi ke soko kumisa mutu akopesa. Nazela lo sambu to kumisa kaye. Pour être appelé ces bisous nyonso zango pour ça. Aspirer au don meilleur. C'est pourquoi tant que tu as bozo pour vendre boye, nalité tozo te wana, ezo fuli sa kondima yo et tu kondima ezo mema yo ke nzamba kosa kate. Lokona lubi ke senga lula makabo ya mulimo akopesa nga yanga likapo. Pe l'apôtre Paul azali ko insister que mingi lisakoli. Mingi lisakoli. Et ça va aider beaucoup l'église. Ça aide beaucoup l'église. La prophétie. Toko za boye ndoko ya aloki biso tite asongi akei. Tomoni yete. Aloki titi akei. Mususu ayawa sasa likindumba titi tabaluki na kindumba. Aya afande awa abimi pe akei. Non, Bible lubi ke soki likabwani za katika tabino. Papa, za place ozali ko tazama zola kisa biso uti place boye. Ya solo bobo nza pona ko banga ekoya pe lukumu na Nzambe komunisa na katika tabino. Makabo wana balokota kango na nzela te. Ezali komikaba epa na Nzambe kotumba nzoto na yo nde Nzambe parce que likabo ezali ezali eteni ya bonzambe katikati na yo. Likabo ezali eza pasteur te ko ya katikati na yo. Oh parce que a fouli na microté, c'est la portion divine. Bonzambe eteni ya bonzambe ekoti katikati na yo ya ofandi boye. Omonika mutoye. Papa, on a ba. Ananias. Tika biloko wana. Mbongo boteki lupango eza yango te. Oh. Hein? Donc, balamoko Saint-Esprit est communiqué Pierre que mutoye azokosa. Et tant que moi ça c'est likoya, Pierre a dit que tu as menti, vous avez menti le Saint-Esprit. Mamanta ki Pierre te. Ça dit bisika likabo ezali, soki bozali kokosa bozo kosa Nzambe. Amen. Ezali na fongoli kaka toko tanga ngo mokolo nkolo. Soki za basungi biso toko lobela makabo pe comment les aspirer et tolingi vraiment que notre église soit une église charismatique. Tout ça déjà na boye banyo sur ali bana Nzambe. Tout ça na bido. To binengi akokota boye na ba chambre nyoso ya Salomo to zali ko baluka. Mais il faut ngeli pe biloko ya bien. Amen. Parce que na kanzo ya nganga Nzambe ezalaki na ba ngo clochette pe na ba mbuma ya grenade. Mbuma ni zaki ko tuta clochette et bêtis son. Comment. Et dès que bon moïse, à travers aussi les dons, cela fait voir que Dieu est là. Que Dieu vous bénisse. Amen. Bon, le col en gongé et qui, tous autres moments après to sambeli, tous ongeli, les candidatures en la semaine passée, to kosi sangote to ko banango ti jeudi.
Parce que dimanche, tu as un peu moussous. Jésus a commis Namboka Césarée de Philippe. A bengi baye kol naye. A tuni bango. Qu'est-ce que batu bazolo banangai ni. Na lingo longo lobo na litam, longo lobo na litam. Awa ata oye nanda ko liakite. Okoti awa zala na esengo. Bile okole ya mulimo e fortifié yo. Ata basielo jake no garantie ceci bazo bengana yo na poko alelo zala motema kimia. Que je suis devant la montagne de l'Éternel. Ici, Dieu pourvoit. Qui croit comme cela? Que Dieu vous bénisse. Amen. Parce que, tala, tolobaka boye, ezaka parfois le col le long de mes âles le lendoté. Zamba zaka bisika nyon soute. Amen. Oh, Dieu est partout, il est au ciel. Ce n'est pas biblique. C'est biblique. Zamba zaka bisika nyon soute. Pourquoi pasteur vous allez kurbandengwan? Zambe aye et pas Abraham. Abraham, bonzelanga mwana ya mubali oyo. Moko ozana ye bonzelanga ye. Kasi o bonzelanga ye bisikanga na kola kisayo. Bisika, c'est que Nzambe azana bisika ya kobonzela. Yango tulobaka ete soki Abraham atambola kana Isaac balemba kana zeno omoni papa. Ata si manzetawa toko par le mois matiti to bongiska to sotamboli 3 jours to sto lembi to par la ta awa to tumbaka kambekwan na banzi matange lingeti kala place wana matange lingeki kala Abraham na ibitene ngala alingazo ngande nandako parce que Sarah zako zeleke bokende na mwana zapi. Mais Abraham savait ata tango Isaac azotuna ye papa père nazo mona moto nazo mona kuni mais nazo mona mbekate. Abraham ayebisi Isaac ke nangomba Nzambe akokokisa parce que Nzambe azaka na bisika yango tobeke soki ezalaka na ngomba ata bangombe ezaki ebele mais ngomba oyo baponaki ezaki ngomba morija. Amen. Oh moni instrument eza ndenge moko micro ya ye eza lokola pasteur na biso oh te eza likambo ya micro te oyo ezotalisa bonzambe te instrument te. Dieu c'est la parole. Liloba d'abord ma cessete liloba nde bisika Nzambe azali. Donc ce qui Abraham asalaka baje atumbaka mwana na ye alinga a élevé hôtel bisika mususu elingezela nga mususu parce que Nzambe azalaka na bisika oyo ezali kozela yango alobi ke soki tokutani awa nga alobi ke Nzambe azali awa pe awa pe ezali ngomba morija bisika Nzambe azali ko pourvoir. Le problème, crois seulement et tu verras la gloire de Dieu. Crois, ma soeur. Jésus azoya Lazare asa kufi. Tango akomi bande ko Lazare ba oh soki ozalaka mwana biso linga kufote. Nazat mo ipeli seko. Na ye bien connaissance obuzana. Na ye bien mbule koya tango enlèvement koya liseko koya te makambo ya Nzambe tozo bikango lelo. C'est ce qu'on appelle la révélation. La révélation, c'est actualiser le fait. C'est-à-dire, makambouana, omema yango ezala yayo na pokwa lelo. Et ça, histoire te. C'est ainsi que Yesu dit Marie, ne t'ai-je pas dit? C'est-à-dire, nasina yebisa ki omena no sosolité. Il ne reprend encore, ne t'ai-je pas dit? Yango na jebiso ke ndeko. Nasina yebiso ke si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Et puis, pasteur François, le juste vivra par la foi. Bika nazela kondima. Kondimande. Parce que Bible ezali kolobete ceux qui osent na kondimate koko se perisa Nzambe te. Yesu akomi wana atuni. Batu bazolo bakengana zanani. Bayoneli oh. Ba mususu bazolo bake oza Jean-Baptiste. Ba mususu bazolo bake oza Élie. Ba mususu bazolo bake oza Jérémie lokola moko na basakoli.
tolobaka boyi. Yesu aboyaki biloko wana nyonso. Amen. Parce que 1 Pierre 1, 10, 10, 11, basakoli nyonso, bazaki kosakola na molimo ya Christ. C'est un prophète nyonso oyebi, kobanda Abraham. Parce qu'Abraham était un prophète. Moïse, prophète. Bango nyonso, ils avaient la portion de Christ. Amen. Kasi yoka, toza koluka toyebi ke pona nini bazo banda na Jean-Baptiste. Basakoli bazebeli. Pourquoi ne pas me commencer par Élie, kobanda Jérémie, ou bien kobanda Jérémie, ou bien kolobake bazo bake oza moko na basakoli, ozali Élie eza na tina parce que na Bible ezali koloba boye. Ésaïe chapitre 34 verset 16, ezali koloba ke consultez les livres de l'Éternel. Consultez et aucun d'eux ne fera défaut. Ni l'un ni l'autre ne manquera. C'est son esprit qui les a rassemblés. Donc, molimo na Nzambe ne sangisi biloko makomi oso ne tozo mona boy. Molimo na Nzambe ne sangisi yango. Soki babandi na Jean-Baptiste ezali tina. Yango na yebisi yo ke na pokwa lelo Jésus-Christ nde Jean-Baptiste. Azali Jean-Baptiste pona nini nde total siboy. Luc chapitre 1. Papa, il y a Jean-Baptiste, comme on est Zacharie. On a Elisabeth, Azaki Kobotate. Bakoma déjà bampaka, moi nazalakite. Kasi Zacharie azalaki nganga nzambe. Balbi ke mokolo ya losambo. Libota nyonso ezalaki libanda. Zacharie azalaki na ema, azalaki kotumba malasi. Ozali elembo ya losambo. Tango azali kotumba malasi, ange abimelie. Ayebisieni. Luc chapitre 1. Ange abimelie. Ayebisie boy. À partir de verset 13, alobi boy. Ne crains point Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme, Élisabeth, t'enfantera un fils, et tu lui donneras le nom de Jean. 14. Il sera pour toi un sujet de joie et d'allégresse. Et plusieurs se réjouiront dès sa naissance. Zacharie, moi si na yo kobota mwana mobali, okopesa ikombo ya Jean. Mwana wana akozala tina ya esengo pe saisai pe baebele bakosepela tina na kobotama na ye. Jean-Baptiste, qui est-il? Signification so batuni yo Jean-Baptiste azali nani? Kolobateke azaka mutu azaka kobatisa bato te. Jean-Baptiste azali tina ya esengo pe ya saisai pe ebele bakosepela tina na kobotama na ye. Na tango bazali koloba ke Jésus-Christ tu es Jean-Baptiste, c'est que batuana bamoni ke bisika mawe ezalaki soki Yesu aleki esengo pesa isai ezaki kotikala. Yango na bila poko lelo zwa esengo na kombo na Yesu Kristo. Zwa sai na kombo na Yesu Kristo. Maloba oyo ezala kondima pona yo ke Yesu Kristo azali sai pona nga. C'est pourquoi nakoki kozala na mawa te. Amen. Parce que so za na mawa ezali elembo ya kozanga kondima. Cet enfant sera un sujet de joie et d'allégresse. Puis plusieurs, dans le vie plusieurs, et tout le monde était. Malgré que tout le monde, ce n'est pas tout le monde qui sait. C'est que seulement la portion de ceux-là qui vont comprendre que Mutoyo, Azali et Lemboya et Sengope, ya Saïsaï, Nde Bawana, Bako Sepelatina Kobota Manaï. Ma soeur, mon frère, Jésus, Yesu, Nde Esengo.
kozala na motema zala na esengo ata liboso ya likambo apasi ndenge nini kolemba te na kondima kasi zongisa makanisa yo nazala kondima ete mwana oyo bakobenga ye esengo pe saisai Yesu nde esengo pe saisai na ngai yango tomonaki tala babengi Marie na Yesu na fete ya libala bakomi kuna bafanda kaka moke boye Marie nayebi te soki azalaki protocole soki nini tokotuna ye ayandola kaka babengaki yo na fete wana ozalaki protocole ndenge nini oyebi ke sangisidi mpe bato nyonso bazalaki kuna oyebaki bango te Jésus nde batindelaki faire part ya mariage ya fete ake kotala Jésus masanga na bango esili réponse à Jésus mwasi likambo nini nga na yo ngonga na ngai nanu ekoki te amen ce n'est pas l'insolence oh Yesu azangaki respect azoloba na mama na ye femme te wana eza français amen eza bible te eza français Jésus a répondre bien maman na avec respect bien ayebiti nini abengeli ye mwasi parce qu'azalaki na elaka amen que la postérité de la femme écrasera la tête du serpent Yesu ayebisi ke ngonga na ngai ekoki te oui en réalité ngonga ya Yesu kobimisa fin ezalaki te mpo na nini Maria akendeki epa na Yesu Maria asosolaki ke parce que soki fin eza te esengo mpe eza te fete nyonso oyo soki kaka masanga esarete mbu esili baoyo babendaka bayebi fete ni yango wana tozwi kaka mwa moko pamba kutu bazokabola na bavere place biso oke tozalaka biso boka kaka moko biso boka donc ezaka bongo c'est qu'en réalité lokola masanga esilaki Marie asosolaki ke esengo pe esili soki aye epa na Yesu parce que ayebaki ke mwana na nga oyo azali elembo ya esengo pe ya saisai bayebisi ebongo mbala moko akomprenaki ke akosala yango ma sœur mon frère tango ozali kosala prière n'oublie pas ata omoni eloko te yeba ke nzambe ayokeli ngai mpe ayanoli ngai Marie n'était pas déçue. Vraiment, je l'ai répondu. Vraiment, je l'ai parlé. Vraiment, il n'a même pas dit oui. Parce que Bolingara, ceux qui n'ont pas à répondre, Marie a compris que réponse où Jésus a pensé que femme, mon heure n'est pas venue. Ceux qui ont en français, ceux qui ont analysé, c'est qu'il ne va pas faire. Dans la manière dont il a répondu là, il ne va pas répondre. Vraiment, Marie, tu es déçue, hein? Mais Marie, le col a dit que ma prière, il y a quelqu'un qui écoute. Attends la monité. Mais il dit que non. C'est comme ça la foi de l'enfant de Dieu. Quand tu pries, même si tu n'as rien vu, crois, ne doute point. Jésus dit que celui qui doute, il n'aura pas ce qu'il demande. Ne doute pas. Marie n'a pas douté. Mais elle a compris que le Samolanga, bayoki yango. Malamoko, pour Alex Kayoki yango alekian. Abengi ba master moko. Bomoni. Mutuan. Et loko nyonso akoyebisa bino. Bosala yango. Amen. C'est parce que Marie a ça sur ça qui que basi ba répondre ngai. Yango to baki ke pour la nini Marie likambo ya masanga ake kutala Yesu. C'est parce que ayebaki bien que moi nanga ona bota oyo te azalaka mutu pamba te azalaka pe nzete ya vigno. Amen. Marie ayebaki kaza nzete ya vigno. C'est pourquoi Jésus-Christ dit que je suis le cep et vous êtes le sarment. Donc ayebaki pense que ezalaka nzete ya vigno. Kasi vin yango eza nini? Vin c'est quoi? Proverbe. Et ce perception d'imbolé à 20. Ecclésiaste. Et ce perception d'imbolé à 20.
Mais tokendaki koluka mingi mingi dans mokanda ya juge. Juge chapitre 9. Tomoni kuna banzete ekei na réunion. Merci. Banzete ekei na réunion. Merci. Ezaki koluka ba mokonzi. Bakei batali Olivier. Oh Olivier yaka. Tozana posa o konzi likona biso Olivier. Ngai. Na bebi sa mafuta na ngai. Te. Olivier aboy. Bakei pa figue aboy. Bakei pa ya vigne ya lobi boy. Ngai. Natika venanga. Oye sepelisaka nzambe. Pe sepelisaka bato. Pona kende kokonze likona banzete na boy. C'est que vin, c'est la chose qui fait la joie de Dieu et la joie des hommes. C'est que véritable vigne, c'était à vigne à sol. Oye comme ma esengo na bomo ina biso pe sepelisa nzambe ezali kolo Yesu Kristo. Yango to biki kolo Yesu Kristo nde vin ya solo. Yango to fungula ki parenthèse ko boboyi. Puisque ba te belé bazali kotambola na toyibite bazolo kutabilo kwapi. Omoni vin oyo Yesu asalaki na mariage ya Kana wana. Oyo bazui mai babalusi ekomi vin wana. Kende kotanga na Jean chapitre 2 sa Bible mobimba. Bato bazaki na fête wana bamelaki pe vin wana te. Ezaka mutu moko coordonnateur ya fête. Tobenga commissaire au fête. Nde bamekisi ye 21. Tangu ameki akangi. O masanga koboye ezalaki wapi? Bo pesi ya bori ya mabe, boye ko pesi ya bien na suka. Kaka tango alubika bongo pa likambo esili. D'abord to liko no boye yeba. Makambo nyonso Yesu asali na mokande ya Matthieu, Jean, Luc, Marc ezalinde masese elukaka kaka ndimbola. Amen l'église. OK. C'est-à-dire 20 o Yesu asalaki wana ezali elobeli ya 20 ya liboso o ezalaki bien te ya Yesu eyeko ya bien, c'est-à-dire 20 ya liboso ezalaki ya Moïse. Ya Moïse ezalaka na suka nango. Amen. Et si laki vino ya bien oye umelaka ti seko eza ya Yesu Kristo. Yango epesaka saisa ipe ti na libela nde Yesu Kristo. Amen. Vin wana ezali molimo mosantu. Nzambe apambola yo. Yango tolobi boye na tango ya Yesu bato wana bamelaki vin wana. Biso bamelaki vin bamelaka vin masanga wana. C'est que biso tolinga tomela eloko te. Vin wana etikalaki pona biso tomela yango. Pe tomelaki yango depuis la Pentecôte. Parce que Yesu alobaki boye. Ezali kaka po Pierre alobaki ezaka ba oyo te na ba oyo ba uta musika o bakobyanga manalité na biso nde bakozwa yango. Tika te Nzambe apambola biso. Ndangila kita toko kape ko sambela. Tolobi boye yoka. 20 tango yaka e pesaka esengo. Yango tozolo baboye mwana Nzambe ya solo nde amelaka 20. 20 yango nini? Don Simote. Amen frère. Oh po bakomi vino de mesa. De na kuti na ngola. Na fin ba passer comme oh papa, au moins bakomi vino de mesa. Vino de mesa, ça veut dire vin de table. Ça dit tango tuzo cha fufu. Yango espèce la wana po ubeti et diluer mwafuna kati obaki susu mususu. Na bambo. Que Dieu soit loué. Mais bana ba erekabit bango balobaki boy. Toyebi elembo ya papa na biso.
balobi depuis bakoko na biso batikala kosimba te. Biso tozali ba rekabit. Proverbe nde nazo wana poto sambela. Osambela, Proverbe chapitre 31. Nde tozo sukela wana. Nzambe soka sungi. J'ai dit toi attaquer. Pourquoi pour les bazalo bake Yesu azali Eli. Jésus Jean-Baptiste, Proverbe 31. Verset 6. Donne des liqueurs fortes à celui qui périt. Et du vin à celui qui a l'amertume dans l'âme. Amen. Il y a que benga kaka passé oh bino ba assemblée des saints kaka ko interpréter eza bisoté eza nde molimo no santu nde ezali kofungola parce que ceux qui aw balobi donne des liqueurs fortes à celui qui périt. Zoaka kabido ya again maintenant on a clinique universitaire côté kana soins intensifs wana mutu azala bonbon olongoli ye bonbon wana ozi mwa mesure onikiye okoma soko se trouver la makala o po ba komi papa kasi kende ko sala ngo ba komiti 20 forte ya makasi wana zoaka mwa mesure maintenant on a na nani na mama yem soins intensifs médecin pardon après ce que pas tout ne Freddy et si c'est pourquoi le Saint-Esprit est là pour expliquer ça. Amen. Les vins fortes, c'est ça le vin que Christ avait fait. Qui périt. C'est celui qui est dans le péché. C'est lui qui a l'amertume dans le cœur. C'est qui? C'est Naomi. Pour être Naomi Azwa Esengo, il faut moana. Moana Zanani, Jésus-Christ. Jésus-Christ, c'est ça le véritable vin qu'il faut donner à celui qui périt. Jésus-Christ, c'est ça le véritable vin qu'il faut donner à celui qui a l'amertume dans le cœur. Maman, on n'a pas ça motema. Yamba Jésus-Christ na motema na yo. Akolongo la bololo nyonso. Yesu nde mumimia esengo. Ata likamwe umeli. Ata ezanderi. Kota la monenda ngote. Yotala ke mwana ya botami azali tina ya esengo. Ya saïsaï. Yende vin ya solo. Jésus-Christ, c'est ça le véritable vin. Et le vin que nous prenons ce soir, c'est la parole de Dieu. Tango kozwa liloba oy nazela kondima et kopé so kimena motema bolule kolongwa ata ba calculer zela ki ba chiffre bandi komata et que effacer ba chiffre nyon sur la mutu parce que ça va donner l'espoir, ça va donner la confiance que Jésus-Christ est vivant, il est le sujet de joie et d'allégresse. Que Dieu vous bénisse. Telema de kunandenga kondima nandenga kondima telema Yahweh Yahweh. Merci d'avoir suivi ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations. N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristQuality.com. Les cieux en un clic de la souris. Évangile-éternel.com. Le site de l'Évangile éternel. Christ et Quality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un le maire.